Ok. Félix Antoine, en tout cas, Son Excellence, Nazo Ibisayo, président Nanga, Ezala, ba généraux, Ezala, ba colonel, Onyo Soja, na bango kotoyo, Bazo Kosa yo, Bazo Ibiso, Biloko Moko ya Pamba, Bazo Tinde Biso, Nazamba, Po Bakende, Nde Kote Kabiso. Tango Tozo Kende, Ezala Sokoi, Ezala Avion de Chasse, O Ezo Kende, Ezo Kende Kobeta Nde Musika, Ezo Beta, Nesika Mungo Nazate. Ezo betande biso moko. Mais biso toye, poto bundela mboka. To reganye parti na biso ya mabele, oyo ezali okipe pa munguna. Mais tozo zongote, eza ndenge nini. Yo moko, naba ministre na yo, naba genero na yo, yeba ndenge nini ya kosolola na bango, poto zala na solution correcte. Po awa, biso toye musala. Mais makambo ezo lekana, tozo mwana eza clarté te. Boye biso biso, eza nini. So ki bolingi ke toti kango tozonga pe pa na biso po toti ke pe mabele na biso toti kango tozong po tozomona en tout cas toye boyende kote ka biso yo na batu na yo ye bandenge nini ya kosolola na bango po biso toza na solution correcte po eza oyo boyete en tout cas Son Excellence tozo senga yo na bolimbi sinyoso o ye bandenge nini ya kosolola na batu na yo nyoso bazana Nord Kivu mabele nyoso Nord Kivu ekomi bakomi kote kande biso tozo kende bazo kende kotika biso na maboko wa munguna akata biso liaison mampinga leta bakata biso liaison ndenge wana en tout cas est-ce que okonde makoza na basoda to ozana bangote ndenge nini bazo kata biso goma sogi goma etombe yeba ke Kongo mobimba etombe en tout cas au répondre biso ozwa souci na biso toza nango biso bana mboka tozo bundela nde mboka na biso tokolingate parti na biso mabele bayi bango na mutu mususu biso moko toza la nango en tout cas mon président sale for nyonso s'il fallait ko changer bango poto ko zala bango te tokufa biso nyonso tokufa peto ko silao en tout cas tozo senga yo bango Minduki ya minene zate, bazo tangi za biso manduki ya minene. Loko langayi, natangi nano, kano san rekili. Eza na bateo batangi, 14.7. Eza na bateo batangi, 12.7. Eza na bateo batangi, SPG9. Me, tozo mwona ngote. Tozo kende kubunda na nini? To kende kubunda kaka na kalashi, na maboko. Me munguna, azana bari manyosu ya minene. Mais biso tozo kende kubunda kaka na kalashi na maboko. En tout cas, oyo wana goma eza makamu mususu. Son Excellence, kaka soko zi solution ya makamu wana. Zo solution po tolonga. Sokite, tokolonga te. Bato wana bako ya kolonga biso.